Salut, salut, salut. Eza ya koina na réseaux sociaux. Eke ndeboe, ezonga boe. Affaire Ericho Atanabe contre Fally Ipupa et Yemoto. Ba actualité oto zo landa na ba réseaux sociaux. Est-ce que zako bénéficien na ba musicien ou bien kaka na ba youtubeur oyo ba zolu ki sa makambo place ezate? Est-ce que Héritier Tanabe aza hypocrite nenge batu ya Fally bazoloba? Est-ce que Héritier aza na double discours nenge batu ya ya Fally bazoloba? Tomoni nenge ba mbwa ya Fally ba komi susu wu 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 ba bulldog ba bimi ba komi koloba. Donc makambu nyoso Héritier azo sala azoloba bazola nelango a la loupe. Eloko nini esali ke clash ezonga entre Fally na Héritier Tanabe? Nini mtu esali batu ya Fally bazonga baya na réseaux sociaux kofinga Héritier bango lobi kaka batu bazaye koloba Héritier aza bien aza reconnaissant vers Fally aza boye na balangage ya Héritier Tanabe depuis que Héritier azo sala ba émission ba sortie médiatique na balangage ne place nini oyo afingi Fally Ipupa afingite boza kobenga ye nini hypocrite asali nini ya koloba ya kokomisa hypocrisie soki alobi ke Fally aza grand ya quartier akola ayebaki deja Fally Ipupa depuis kala bafanda ba veni moko ye mutu apesa ye micro so mutu aliboso bayemba eza reconnaissance eza vérité est-ce que soki lelo Fally efere gona Héritier Tanabe pardon Héritier aleki na réseau na télévision aza na émission et pas ya mutombo nani sango mokonzi alobi bien que sango mutalobi soki oke kuna komela mai te ezoye mbaboye mungowe kauki oke komela mai tolingi komona makambo wana te tolingi koyoka Héritier Tanabe azoyemba tolingi tomona Héritier aza kusala bikamwa mutu wasala ki pik ki se sa morve se mouche na makambo oyo. Qui se sent mauvais, c'est mouche. Sans qui bokani si ke Fally mutako kaka koyemba te. Donc, makambwana ici est alibino. Se bokani si ke Fally Ipupa azana kapasite ako sili sa nzembu te, il faut amela mai. Et donc, bino boza konsyan. Nani mutu sika na kilelo ayebite ke Fally yako kaka koyemba te. Nani mutu ayebite ke Fally Ipupa tomoni na ba image za ebele na réseaux sociaux. Fally azo koka kointerprete nzembu na ye te. Azo yemba, tala ebakata ya mai pembeni na ye. Azo yemba, azo koka kusilisa nzembu te. Kombien na batu ba moni? Mesika batu ba lobi, Héritier. Omona ki makambu fere gola sala ki. Ayemba kisa komela mai. Omoni ba exploit oyo fere gola sala ki. Asala ki ba exploit sa kosenga ba support. Me yo penengo zako kende. Oza makila ya wenge, oza moko ya bana wenge, komela maite. Héritier asali kaka nini, alobi, oh, vye nanga mutombo, sango, bosolo na politiki. Esika nazo kende, na komela maite, na koyemba. Na komela maite, na koyemba. Eloko alobi kaka yango wana, eske wana eza kofinga Fally Ipupa. Eske koloba kia komela maite, basta oya za koyemba, eske za komanke vraiment respect na Fally. Donc Fally mutu amelaka so mutu alobia komela te e komi komankere Fally respect donc se lobino batu ya Fally il faut kaka mutu aloba ngape na komela mai il faut mutu aloba ngape na komela mai donc lelo tomoni bambwa ya Fally babimi eza nabo baza kofinga babi fere gola melaka diamba po ayemba balobi Héritier Tanabe amelaka ba whisky po ayemba me Fally amelaka mai uzomo na difference sika kola kisa ke bozana. Bozana ba argument ya ko pompete. Bozana argument ya ko pesa batute ke voici eloko zo lakisa ke Fally Ipupa ayembaka bien koleka feri. Voici ba eleme zo lakisa ke Fally Ipupa ayembaka bien koleka Héritier. Bozana ba argument wana te. Me fo koloba, il faut boleki. Bobandi ko taxe. Une personne qui n'a même pas insulté Fally Ipupa. Bokomi ko taxe ye na ba hypocrite. Akomi mutu a double discours. Quel est le double discours oyo Héritier Tanabe asali envers de Fally Ipupa? Discours moko kaka Héritier zalaka nango envers Fally alobaka c'est un vieux na ya quartier bazape ba collègue il faut qu'on dit makalikambo wana batu nyoso baza ko
ça la métier moko baza ba collègue oza la mukolo oza la muke oza la na bureau soki bino tu boza ko excellent métier moko boza ba collègue bango yo baza ba musicien eza la fere eza la fali eza la héritier bango tu ba collègue a plus forte raison tu lokola kofi olomide kofi aloba déjà que fere za collègue na ye aloba baza ba collègue parce que celui qui a compris en alobaka na communauté na biso un tiers sur trois personnes moko azana malade mentale na communauté na biso sur trois personnes mutu moko fazana maladie mentale parce que santé mentale na biso et comme ko bima na ba communication na façon ko solola façon ko agir kaka yango moko za ko lakisa ba bazana ba maladie mentale na bo bazana normal mutu lokola ba Maria Tumba santé mentale ozonge pa batu wana nyoso ba santé mentale koko matina batu o bazolo bela fali bazo ko kalisusu ko kanga actualité te bazo ko kolobela ba bien na bangote bazo ko kolobela concert na bangote me ba komi na futilité bango moko bazo ko prendre ke bazo ko koteka lisusu musique te awa bozolo ba ke fere e fafale e eritato na ba koteka te batu ba koyate papa fere eritato na ba sale kisi moitié nombre o basenga kapo muto abeta concert eritia sale kisi nombre wana tolinga tolinga te eritia komata na podium ya koyemba batuba ya 30 batuba se décourager na koya fere eritia tana basia koti saki mbongo akobeta concert na ye tolinga tolinga te eritia deja na meni choyo aza parmi ba oyo babeti na poto da d'un jour kaka eritia zo mata na podium wana akobeta ba bino ba waru boya te akobeta parce que ba melomani ya bonne musique ba koya ba o balinga kala bonne musique ba kozala wana pona koyoka totika ba polémique ozala mutu ya feri ozala mutu ya fali oya ko boycotter ezana ba o ba ko boycotter te musique oyo eza musique ya Congo musique oyo eza ba rumba na biso soki bo komi na polémique ya émotion ba polémique ya kifani mais ezana bato bazana poso kende ko disco se distraire bazana poso bakende ko yoka musique bino bokolela lela bokolo balo bawana soki ezana plus de 5000 personnes déjà basi basomba ki babiye c'est que bakokende ata soki héritier a chrétien fali pe a chrétien ka héritier ezama kamuna bango ya musique et ko bimisa ye hypocrite te et comme monsieur muta double discours te akoza la jamais pe ingrat vers fali parce que fali nanu asala pe eloko malonga na vie héritier te héritier za kobunda na marque na ye tozomo na faso za kobunda ale kaboya zonga boeba ti aziba visa eloko bino bokomi ko sepela na ngote c'est parce que bomoni ke ba place oyo batu bazako bazoko ka kozwa ba visa te mais héritier asali moyenyo so azui visa et puis ba visa ebele Bokoya na ba émission kolobake eza compagnie ya voyage bwe mutepesiye mais est-ce que azui visa to avuzwa ki visa te réponse eza azwa ki visa soki omoni ke bino bozozwa visa te boluka pe ba agence ko pesa batu visa po bokene bo mata na poto polémique o boza ko tia e ko jouer na ngona eloko ata moko te batu ebele bazolobela contre concert ya Eritrea tanabe baza na Congo bao bakotika la peko voyager ta mususu te baibi pe ndenge ba mataka avyote baza kuna kusala ba polemiki ya pamba carte ya makambu ya ba musicien ya Congo eza ko se jouer na poto soki mutu ya poto deja lobia okende na concert yo mutu ya Congo opekisa yete soki batu ya Norvège basu ya Suède ya Londres ya Angleterre ya Suisse batu ya Allemagne, batu ya Belgique, batu ya Luxembourg, bango tu ba signé ko kende ko soutenir Eritrea Tanabe, ce n'est pas ba wario nde ba ko ya ko pekisa concert. Fali abeta ki ya wa concert, concert ba sala ba 8000 personnes. Fali atondi sa kite. Fali abeti ba concert ya ba ya Bordeaux, fali atondi sa kite. C'est pas plus forte raison nini nde ko bangi sa héritier pour que de ko beta concert na ya 6000 bino bozoko ka kotondi sa te mais bozoka ni sa bino boleki batu boza soki ebele soki nenge nini bino boza na pouvoir ya ko bloquer batu ba ke ne concert a bolobaki batu faire gola ko beta piaka atondi sa ki abeta ki sold out bino boyaki na kombo me botika la jamais ko sala sold out me bao ba ye na kombo te me basali sold out fere abeti sold out Fali na bet asala sold out te na poto. Awa
après makambo na bino ya makelele boke bokendeki na Bordeaux boke soki na nini soki na Lyon boko bokoka ki makambo te sika bino nde bokende kopekisa nombre na bino ya muke boza incapable ya kotondisa sale ya ba 6000 personnes bino nde bokende kopekisa sale ya 6 personnes kote mususu batu o depuis wenge ezala wenge depuis wenge banda ko travailler kokoma wenge bino kaka wana batu nyoso baza kuna ya wenge bob misu baza ko ya lelo misu baza kuna ya lobby na ba fanatique ya bonne musique batu ya quartier la te musu balinga balinga ka richo tanabe bino boza cirque boko pekisa batu na ba kende kola koyoka musique parce que bino bolobi batu ba kende te botika ba bêtise et richo déjà azar na pembe na sold out bolinga bolinga te ba bien na ye ezo tamu sele ki déjà 6000 na minute yo parce que batu bazo somba bien na ye soki botali bien batu bazalaki na doute ke richa ko beta yango mona ki ba bien zalaki na moi ezaki na moi na nini na likukuma mais depuis ya kutaki na poto avec engouement wana epesi batu ba sentiment ba plaisir yako zalana assurance ke erijo tana ba ko beta yango bozo mona na ba concert na ye ezo tonda déjà batu ba aza batu bazako ansire ye ke ba koya na concert tolinga tolinga te bandeko bino ba jalousie ki jalousie na bino bino ba waru jalousie na bino le kimingi botika ki motema mabe erije déjà net azawana akobeta bolinga bolinga te bosala émission ezala 50 ezala 100 erije déjà aza parmi batu ba kobeta samedi o tendance na ezo la kisake aza pena na tendance aza le plus recherché parmi na site internet ya Fnac donc aza déjà mutu baza ko somba ye bien bande ko nanga botika polémique nga mutu na bino Gilmas o ya ko se plan émission se pe nango o ya ko linga partager o commenter o s'abonner soki pe o s'abonner e ko sala bien soki o partager ko sala bien soki pe o commenter o sala bien kitoko makasi nga mutu na bino Gilmas ndeko na bino pena ya solo o se revoit à très bientôt à plus bye.